Babi na ota na nga binote na soena mutute me na ota la binote. Na ota binote babi poto na poto. Poto na poto www.potonapoto.com. Ça dit que bilengela na ka babi biso na bango bokesene zali ezali ko bokesene zali ezali ya bokesene makas poto na poto www.potonapoto.com. Olingos information, olingos information culture, ya bale, ya politique, ya betanoka www.potonapoto.com na tunité to bomana, webi pebino pe potonapoto boalo yenge mekas, tadi na personne no ba mbote bele na loba mingi te pema na moi sa zemi, pema na auto sala avortement précoce. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto tokotika kaka na poto avec la mine d'ombre babi moto epela moto epela na poto kembo alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobine la gangolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na ozana kembo alege mboyo lele mbote na bino tout batu bozi sous chance Rolanda biso to peli bakulelo ya kutana na biso la chaîne ya bino poto na poto et kambami na la mine d'oeuvre Mosakoli mon boss que je salue. En tout cas merci pour l'opportunité au possible biso le ba Derek Dior le ba biso pour nous relier sur la carte poto na poto. Tant que ba travailleur tu vois qu'il est tout kutana moko ya ba artiste en tout cas le quoi tozana il est déjà connu bayebi la skoni tout ça lelo naye awa kosula naye mingi makamutali masolo ya musique par rapport naye alors vous allez brancher en tout cas bolanda ni oya opesa biso na journal lelo. Je sais que vous êtes partout en Afrique, dans le monde, partout, vous êtes en Europe et tout bolanda biso. Ainsi vous avez patient. Ça là vous pesa biso yango to bundara pour na bino to satisfaire bino to divertir bino. En tout cas, je m'avais déjà salué mon invité qui est ici présent avec moi. Bonjour artiste. Ouais, bonjour, grand journaliste Derek. Donc Derek Dior. Oui, au sein de la surprise à parler talara. Ouais, parler boyer banini do on peut s'en nègre à parler. Ouais. Ninga parler donc merci vraiment. Est-ce qu'on y to luki lelo pour na poussa moi dimi pour ambiza. En tout cas, Jenny Lema quoi moment to travailler ka caméra piste na Jaden Vena. Quand tu travailles, quand tu as la Sconi, moi parcours, le bateau bamoni la Sconi, et belé baïbiska la Sconi a outité. Bamonika la Sconi a bimi, j'ai moi la Sconi a bimi. Est-ce que qui est la Sconi? Ouais, la Sconi c'est un jeune artiste. Donc artiste moro talentueux, au bateau pe bazalana, au bateau baebi nga baebi. Donc na bandi carrière en musique na ngai. Donc dans notre travail na vie na ngai moro défunt Kasha Makufa puis à son âme donc il peut nous apprendre nga tout ya musique donc na bandi ne ya la kisinga pena musique te ba yemba boy sala boy te mazaki parolier le fait ya vanda na ye nga pena comment na facilité ya koma ba chant ya koyemba mais surtout pena don nga pena ndeza koyemba pour ile ko sala ke ye azonga na za pembeni po akanga belle voix donc après pe liwa na ye ndé na eko sala ke na kotaki orchestre Robinho Mundibu mais tellement alors qu'il ne peut pas Kasha Maché aïbenga déjà très bien peto aïmba fort happy parole soit comment on doit utiliser on dirait soit ça moi besoin de moi bon ninga lomo wana nyala et voilà ouais ateli na biya yo azana faux chanteur ya boyembati mais anga mema bande mo boy na boaka to na boaki wana na okinde pas déplique Pomba. Pas Pomba, on a travaillé, pas Pomba, on a ça un mois. De façon, on a eu la rame, on a eu la bois qui est malade dans le cou, on a bois qui est en bas. Et pas depuis le bois qui est malade. Ouais, bois qui est en orchestre, on a habité depuis mais l'orchestre, on a bois qui est en bas sur le cou la gauche, on a traité vidé. Après, on a écouté l'orchestre, mon interprétation, à Lemba, M. Borel, au bas, on a Lemba tout baébi. Donc, on continue l'orchestre, on a M. Borel, tout travail, bien interprétation, on a tapé un concert belé. Après wana ndé na qui est testé et pas faire rigolo pas faire rigolo né qui teste kuna
akoti pe mouvement mais par rapport à la réalité musu na kuté kuna donc amoni bayaya baza wana musu basa ba 5 ka bayemba raté après pe ba bengani donc namoni est-ce que par rapport à makambo ngana nango par rapport à makambo ngana nango donc pour ngana chanteur na parolier chanteur na pesa banzembu nga banzembu sko leader kasha banote ke la batu nga mnanda ko yembango. Oh, neti chani. Bat bolanda baoka. En tout cas, bana partout dans le monde entier. La skoni yo. Quand des boloki, quand des tout qui ni. Dans la skoni, il y a pesa batu. Machin. Machin oh ba pesa batu pardon, il va ko yemba. Moi extrait bat bolanda baoka. Oh ka yo oh répéter oh pesa batu. Donc neti ba Nanyango nanyo ya ibi bolingo siska leader otike bolingo simo pumbwe chacun se tongiza le boki ba make sala explosion na so ba nia ça fait là bo pesa ki champ bo pesa ki na nia ngana oyimba ndeni kani na oyimba boy na kibo mona nanga mama pourquoi ebisa kinga te bolingo nyonga ka boyo histoire d'amour nanga neti filmé en delelo pour la terre en mer à fin du film. On a introduction ya Ozali c'est moteman machin ba blog wana donc ba kota ba déplique wana déplique to pesi akuvalo kola samouraï sana mbele sebisa azana facilité ko kanganzala me sentimate ezala na force do na mona bato na banga ekumbanga ebwakanga tina océan Pacifique yebisanga komba mbanda na boya bimelanga surprise lokola mwana primaire ya matisi ga secondaire et moi de pana ye ezali possible tango combinaise réponse commis moins zéro que l'équation oh je pense ba so ki ba pimela nouveau ne koloba ezate po devale makamba mona na libumu mwana médiéval moke bilenge beti simbule bebi selinga mbati mai wetu mai to wana ba plan na biso pena ba yo elastique na ngai ya pantalon ya bolingo ala rigidité style chera komisinga mudinda et pas jean équalisaire mamoigne grand-mère donc ba plan penezali donc tu comprends bien en tout cas Missa Congo c'est comme si beau travailler caractère pour jusque là ba bloc autour beti et beta dans l'orchestre nyonso tant le c'est ce que non beau travailler ba chan oyo travailler na leader kacham ce que zaki apesa ki bango to atekela ki bango donc il y a copte kachama c'est un grand parolier il y a teka mais ba musicien tellement basé ben grande tout ingratitude ya fort na musique valeur ba parolier ba musicien belé ba bango ti donc il vous avez besoin de zimbo mutu oye bo solo li pe ke nzembo faut temps faut boy mais au côté ça mon fils que mon par rapport que ah té non oyo elle a travaillé dans un champ comme ça dans baki ça mettons ba on be mon téléphone o na la li rappeler nga sima téléphone e sonné sono ya mbaki yango mona ba biloko esala make ba parole na sima bakandana azuni nzembo apesa ki apesa on pe mutu mususu yo yembe ngo ki on pe abitsa kuna po bango so bango sendege bango nde baleki batu donc baleki batu bisonde makamu vous comprenez donc on a peine dans le battant que parolier chanteur on a minute donc les solos on bête ça que on le fera soutien pour dans ça la 4 to comme wana la skoni en tout cas la skoni jusqu'au et pas à faire rigolo en tout cas ba déjà travail na yo ba o ba pas faire rigolo ba santaki okuta na pas faire rigolo ba mission okuta kuna ba mission na kuta kuna na kuta ba Jani Pacha na kuta ba combien de temps pour faire rigolo? Un mois? Ouais, c'est presque un mois. Presque un mois kaka. Donc ba Jani Pacha, ba vibration, ba Balotelli, ba Masana, ba Lubasa, ba nani ba. Question na biso ezaboué. Il pas faire rigolo au Kimi. Au Kimi, soi-disant maman au peut-être je bien ndenge na biso mais le quoi tozana lelo. En tout cas, yemo décortiquer pourquoi au long il pas faire rigolo. Pas de balance là. On pas faire rigolo bon na kinana kuna la volonté na ngati pour na réalité nga robeta na orchestre faire ah Chantel wala skoni zuma na sala test ba ya bazana ba yebit test pour ipta ba nzemba faire te siko faire ayebi ke petit oyo na sala test mo ya cérémonie comprendre na sala test mo ya cérémonie o izake o senti ke moto
Pourquoi na batu ka so nya batu nde atika o passe mais yemo en soi on s'appelle na autre dans l'orchestre né par rapport à Big Petso ayimbisanga na ba nuance na ye amono ndiye nga na yemba lo roi yi mais nga na yemba lo roi yi pour taper na yemba lo roi yi jusqu'au lobo à Jésus nan obili tela na Jésus wa kamangwe bandi ka bari manzanza kamangwe bandi parce qu'on y même so malem tango lo bakeno to boya Jésus pour jusqu'à là na Congo awa mutaliki na faire gula na azomona non jusqu'à présent mutaliki amona na amona non so tila ozo bakeno bat bala na ti ozo bakeno a danger ti ada Jésus nini le seul boya puissance Jésus des nuances Jésus des nuances. Donc bino mona pour mona mutu grand chef moi musique ezati qu'il faut so imiter Marie Missa ou imiter Laure Mbongo he baba ozo imiter batu wana monde oyemba danger te musique ya mwana ti faire limiter na musique asali la voix mais ayebi musique ti ozo comprendre par rapport à beta musique non rumba na ya beta monotonie donc so yo ki banzembo album o lekaki nyaba o beta mi o ezaka ndeni mort ya benga ngodi o demba façon na moni kalikula o vena biso karma pa ye o bo demba rumba ndi ya mwana faire beta rumba te ba rumba za donc kasha madaya pour makambo e mo alukila kashama na nyizia na laskonini mamba kashama na mamba faire ça nyakati oh mais petit na ye kashama bazai na ye donc kashama daya oh tout le monde est bien kashama talega ils a fait je me suis monté des informations yo pesa ba la poto ba na partout dans le monde entier ba tout ba province de ça RDC ba Hollande tant ngolo ba keno mutaleka kashama est-ce que pesa ba mo mozolo ozati nabi prêtre kutu o ba tumnya surtout na Kinshasa lo ba linga ba fileka ba TV ba loba ma be osala oso sali lo mobo ba tutu ba yebi pourquoi na matanga petit ya faire kashama pourquoi na matanga na ratazara na kini peut-être un empêchement na matanga petit na bozara na ye alala pano ba yo oza ba preuve mozolo ba ta mo tso beta masola bongo pour les kawan c'est trop dit so ba Hollanda ya ba que non est-ce qu'on y a que non faire rigola à l'éca petit na ye et ça l'andé tant yo mo so une situation bon na asime ma na lo ba poza o ba ba yebi ngani na ba sanga ba ko beta yo ba kangisa o so ba beta ngai bazela ba kasavubu na ba bangiringiri ba bandal polemba o lemba nga ba matiti donc o ko tati batina so ba kangi ngai na ba nga ba refulinga donc so na nga na kina aujourd'hui tu nous confirmes que non faire rigolo la moto alika lidia kasham wana batutu ba yebiango donc wana batutu ba yebiango ke atanga c'est là na ngash ke lui Lasconi to ke pena concept na dité makambo yo oyebi ke faire rigolo alika lidia kasham et quelques temps après yo le sous ya qu'est-ce que faire rigolo et ça ni zo ka katwa siko moni nga par rapport ton obeta na bokton la ngi pas déplique babaki nga malade na ki na que c'est interprétation batu ba bisanga te zuma yo embara fa yo kashama wa dae yo kolanda makambo na ti luka vina yo luka vina wana ya vina o kende kuna kaka po o sentir que ngai na ton kendo sa te se kuna mère ba kashama ton nga nga la sali test kuna to kozali souter nga la famille ba kashama na kenda na ndo kende souter pour ka mikolo de to bongisi to zongi de to zali pour nga la la shi ba kashama na lata na na elamba donc si ba bien nga dernière fils kashama azal wa grand frère na nga si tu veux que la bachana tu dois marcher bango na la rachi bango ma mutu pantalon na yebi lamba na ye ou tu kozwa tout ya ye na yebi donc c'est par rapport là il y a là oh c'est ça la question est si mambo oh ni to be ka chama tisco il y avait so bozi ciment toi oncle na ngai kota famille mère na ngai comprendre be bozi ba be bana na prise ba président tanga kombo président fait rigola président fait rigola ba be bana bakenda na ninga nini ya ba zenith skutu na ye mais ve akima vena la akima président la et ça la guerre ba yo kana li souti va kenda bangola kuna la pe vida tara le monde a fait rigola monde a fait rigolo kimi nango so na ministre to lo ba o ve na ninga ngola ko ayaki ki na zongi so ngola mais na ministre via craquer tête ve bozi ciment tête pété ba luka moye ba kitane kini bo c'est un bon affaire rigolo kakima na bon affaire rigolo la conséquence puis tozana yo chanteur
toujours on a une situation toujours na sujet na biso mais est-ce qu'on va comprendre que tu dois chanter pour bon là que non j'ai un zolo mais tu qui déjà mais pas confirmer que tu dois chanter test n'avait pas fait rigolo vocal ni yembaki pour convoquer chetani go Nzambe kombo na yo nani Jésus le padre Jésus kombo na yo nani nabelela yo ndenge nini Mesia benisa sheta moko se ya mboko yo ayembi pe mingi na Congo beta Bercy akenda pe ba double zenite malgré tout ça bandima yete na wenge ni le prophète chez lui kasi bolingi sheta teo oye komili solo mi bimi bale baba kamane kuluzu elongo na Mesia rarara elongo na Mesia ye le padre ngai na lelio ngakoyemba nakolela te nalelaka na ngai na nzembo na lindanda ya maka uze yayaye vinanga mawa vinanga orphelin vinanga nakolela vinanga pasi orphelin ya tata te orphelin ya mama te nakufela tata na mindule kombo na ye leader kashama bana lemba bayebi yagola soki ozwinga te nakokende te nakolala awa po moto soki alembi ke akobwaka te akonyata mambeta she tanyatanga ta mambeta soki eloko ebomangaka po natiaka kombo leader wana na kati nayebi te soki nayeba te vraiment chanteur aboye mpenza chanteur aboye mais comprendre ce qu'on a marambo ngana osala po mingi faut tobeta maintenant lisolo ya 4 bords wana 4 titres na ngana obeta wana c'est pour quand ouais na bande da programmation ya première chanson pour n'obeta ka rumba moko donc pour rumba mo comme trop monotone généralité bozwa sko mutoyeba muto afana na leader kashama na obeta rumba te rumba comme monotone ba obeta rumba te omona nzembo Robin bandi bolingo bandi bolingo kuna na suka mudilu asomi mutuka mais finalement yo siko za côté ni Robin yo faire rigola yo siko ba place on a tout parce que et simba te zela na moi ce qui obeta c'était ba côté moi c'est parce que yo na bango simba raté yango zo ba non même pas et ça les musique ba obeta ça mabe na matoyi moni batuko ba fali pupa Fabrigas ba ya na ilo mobo so landeli pena bien fallait le mot abeta ne bandeli boisir ba droit chemin alors belo mot oboyo ka eza falinisation donc ana moi style ne mot boy ya musique façon ne mot boy abeta la musique donc na mon pas Fabrigas donc ba imposer style na ba mot boy ba ça ba luka ba ça tellement implice mot boy na musique comprendre ce qu'on fait makambo na tema ya kokango te rumba nzimbe bandi bolingo suki yo taera moi si pantalon mo bananga otong si j'ai biso sko bato to ka musique de salara nzembu faut tant owe nzembu no na sujet za nini banaki ndeni lo komi wapi nzembu eza ndito sala dissertation introduction comprendre développement conclusion sko musique comme au sala mabe na matoi sko yango fo bayo ka sko bana skoni zuma yango to singa batu ba pesa biso chance donc chance wana d'abord bon non s'attaquer na vérité mais non s'attaquer na mututi on non le besoin la vérité ezake bopé sa biso chance donc ba possibilité zati ya sala ba marambango mais tant que ingratitude des atro na musique à Congo ba musicien baza ba ingrat ba ngba sala yo muto tegele nzembu mais ya komo selo yende aza so yende ni mais ok maman pe luka ye ba yebi na petit baza talebele parce que kovanda na ba orchestre wana ezandi na Alex Satan musique l'excellent ba tout temps so comprendre ma mboti ezan ba ya ba vanda na ba orchestre pe na bo 5 ans mbati pina suko ba bengani it's nine baya ba ebeletse it's nine baya ba ebele o bien bo ebité o kenda ba répétition ta ba maison mère wana okuta no komo bazwa e bo ebaki mazala maison mère wana baza tale bele ata podium matati mazala ra wana so c'est musique tondeni je n'étais moi qui pressé on kenda qui avant pas faire na pressé te moni tant que mutaza leader abotama na ki leader abotama ne loko mo boye donc ngana na makambu ngana incarna pena ni makamu na muta makamu to na fana na leader kashama leader za na kombo te bende babengaki ndi bobenga Yannick Cédric te ye komunika leader kashama donc leader wana skolo la sati na incarna esprit wana yango na mona so na vanda na buye na tala mais bato ba ibi mambo sala te skolo na mona ke ngande fona kamba bato skolo wana na possibilité de kamba bango te do faut na luka point na mo be ponga pe na kamba moni ba Robin mo pe na boki la ba coup de chapeau pour ba comprendre ma
comprendre vocal moko kaka mais asali makambo po amiyebaki nga na miyebi o nazali yango moni sina oloba boye po na miyebi keso na chepe na makambo na nga boye na soutien ye papa puisque ta na réalisateur comme débord nanu o ebimi ba comprendre pe na makambo nga na nga na zara na makambo na nga po nga ko simba makambo tina ba orchestre batu simbi moi boye osali moi vocal mo besali succès po lobi nango mutatonga bandako nga mone fona tonga ndako soki na kubela liboma ngai soki na kuboma batu ngai soki pe na kosala nini nga kaka donc voilà j'ai dit bonjour comme ça à mon assistant tonton J, un bon tonton, à mon cordon Steve Lab et dit merci, sans oublier les caméramans les plus suspects Chancellerie d'Ingis, un opposant parmi nous. En tout cas, Lasconi, est-ce que tant on peut ça trop si qui est derrière toi? Nzambi kandi mutana simananga nzambi kandi na simananga mais écoute moi na so razo vimba na nzungu seke mama na zansi kasi on tungo parce que na boya na te na na lubandi nzambi ka nzambi mais ba tout monde ba pesio mbongo to ba lié sur la Lasconi chrétien faire gola boya faire gola ba te le ba boye po olongwa ki pas faire gola on peut saler ba faute à faire gola siko ce qui a peut-être que non ça la mabela na biso ba faute na te ngana to ba ma faire gola déjà jour oyo la émission na yo poser une question oyo nanga terme singa na répondre mito dans la plateau na biso mari toi chez yo on est la plateau na biso lelo so mutu mo faire gola monani après so ba moyen soit à solina yo ozonga groupe osani na temps pena na temps moni kini musique nezari kala moni ba faire gola ba mission bazalo na ba orchestre ya faire ka te pour longtemps comme ba faire tout ba tout monde là s'attaquer ne ba faire ba fali ba ngonyo surtout wana ba mission bazalo na ba orchestre wana ba souffrir fort pour moni ba leader ba lelo ba mission na bazalo ka ba leader na ba parents ba tangisa ba na classe ba futa ba minerva ba malite ba na bazwa vous comprenez donc au petit mission nzembo mais au fiyo mo kam to fini no nzembo au petit mission nzembo bo sa ne clip bo yemba na ye mais bango tout mona ba fali ba salama ba kofi nzembo ba yemba ba faire ba wata ba ngotu wana ba nini mais lelo siko yango moninga na festival na mission moko mwenga le soko beta na orchestre moko héritier watana pour abanga mission ti quelque soit ninga za nzoto dimi moi c'était maina za kanongo mais atoza boga ato yemba danger nde nini yi tu wana italete yini makambu sepe sa jamais mo poto soko kima yo zo comprendre nga siko place bongo de côté ba bossière bazali okuta ba Olivier bazana ba chanter le ba Mishka ba Diego Milito pour nitsa orchestre na mona muto yemba ngati na yemba ka fort orchestre nitsa orchestre ba fali yemo kaka nde pena makambo na orchestre na mona ba mpaka ba na trop jibe kuto orchestre ba papa kofi kuto c'est kufa tsala yemo donc Bolanda mais na lo ba mamba solo musique presque côté ba bossier ba chanter biso nitsa chanter pour na travailler l'orchestre mo fona sentir pas que kuna ba betinga chuki nga pe côté te man nga na travailler car na zo attend composer nzimbo donc c'est que na bossa na zo attend pena yo ka ko sala makambu na te lo ba musicien a meli vitamine ala makuma ta mamine na lali ba pongi après zu WhatsApp à côté a sonné ti OK ba whisky ba ni lo biso ka na podium et s'il et bien là ba musicien lelo soki leader na za souti atiki musique lelo combien de musiciens so kepoto et bien là ba lukanzela poto musique eza pona ba musicien ye peut so kepoto za rande mo nga so la kepoto ku lelo ndo mona lo ba mettre Gims lo ba Daju lo ba K Black lo ba Buba lo pour musique na okufa nango vous comprenez musique na okufa nango poza bulo na nga tala nga komanzembu na sala vocal kana minutes boy rythme beti boy pina vocal pe papa yango kala mingi te na banda mo ba rap na nga na zelaka mo maramo boy mo guitare basse solo César nango accompagnement mo ba ya pina to banda makambu po yo na lelaka ba soutien bana poto po kala mingi te be mission roya bo mona pina ke zoom au travailler na ba ya na ye pour makambu e salama donc voilà ce qu'on dit zoom ceux qui moi conseil Zali tout ça ou peut-être faire rigoler boy soit tu vas pas sur mon opportunité moi va faire rigoler
moi conseil lui faire un tour parce que toi aussi moi surtout il parcours na yo beaucoup plus le auto bête c'était trop mamba faire gola parce que OK na kuna biso de bi ke ba benga bango yo ba lokwa yo boyi na ko ba vérité au longwa so ça que non OPC conseil tout le bané momoko website Ferrego la grand chanteur mboka na biso les padres atonga banda kwa ba immeuble banini papa ba Colline na ba Mathias na ba Caprice ici wana vin asa la vie na ye qui to ngapi na sa vie na conseil OPC. OK c'est un engagement que lui la Sconi Zuma en tout cas nous avons tous compris que non la passage na biso à lilo par la Sconi akanga misa oya zaki nango yango abimisi le émission na biso à lilo le programme na les années nini ouais bah programme na ngeza jusque là dans la programmation il faut siko na yemba faut na yemba petit ranga liboso par rapport à ba soutien ba tout cas ndeka ba soutenir nga donc on a ensenga pena bana poto bo soutenir garçon ba soutenir garçon bana poto ba vrai chéri wana ya mikili wana ba vrai jo wana balata kitoko donc il faut passer déjà numéro ouais numéro na nga déjà ezali plus 243 81 16 51 690 plus 243 81 16 51 690 donc ba numéro na nga ngwana en troupe ma chérie na krena porte na bino na sevenir balobi ezali mokati nzala bile itese ya présence na yo Zuma bimatali banda awa kitoko na ezali na valeur ya diamant famille na yo ba décider ba balisa yo na ba comptoir nga komobola bandimi vraiment babotola nga nzele na kosuka wapi o mama ye awa kitoko na yo kota na menu ya ba restaurant ya bato mbongo nga na mesa na kolia na malewa wenze na yebaka na maboko kasi na fourchette na yebaka te kasi po na yo na koyekola krioni katale yao. Ben voilà, nous arrivons vers la fin de notre émission. En tout cas, merci vraiment la tout aujourd'hui. En tout cas, je vous remercie. Oui, toujours comme on a juste des annoncés déjà. Merci Nabino pour l'Andibiso, de partout où vous êtes. Na Congo, na Paris, na Foudissi, partout dans le monde. En tout cas, merci pour notre temps. Nabino Pessibiso pour notre abisso. L'autre qui n'a pas abisso artiste la Sconi Zuma. Quand on est dans le bas qui bisogno surtout ou avec nous pendant le bas. Nous avons tous compris. Problème c'est pas ça entre Yena Ferregola parce que tu as trop la Sconi le bas qui boule. C'est comme si il y a eu un problème entre Yena Ferregola. Il y a un tu as qui tient la source n'a parlé n'a coloqué pour moi que Solana il m'a ramené c'est passé et c'est passé entre un patron et ex-patron n'a Ferregola. En tout cas, Bissona Bino, tu comprends, t'es ex-patron, j'ai bien dit. Ex-patron, na sagi test, na sala vocalité, na sagi test, na koti groupe, mais na makambo kaka par rapport à liwa kashamanande komaki senga tina zale suwana. Patron ngati afuta un salaire, tina sala ilo mo tina orchestre, na patron ngati. Eh bien voilà, c'est un langage qui est lui comme j'avais dit. En tout cas, nous finissons déjà, nous terminons. La Sconi ba moté nous nanani. Ah moté na bana poto tout. Bana de partout au botala ngai la Sconi Zuma donc moi na bino moko ya ba yembi ya Congo donc à venir à lobby donc fitir lobby eza makambo la Sconi Zuma donc na pesi famille na mobimba famille Katesa V Walter Ali Nonganga vie na Frankel Ibula ba collection na Hollande na pesi maman Chantal Kabwiku Glador étoile donc bambota trop bébé Gilano na pesi ba Prince ba Ritz ba Mel Junior ba Jonathan ba Brian donc famille tout na mikili donc bana poto tout sans oublier yo moko Dior des gars donc yo bina yo bi makambo donc mais o ko luka ngai yeba pendenge ni ozoyela po boyeba so boya ngana nga prix donc on a le besoin de la vérité mais ceux qui moni boko lukanga boye baneni boya pour izala maman ceux qui za bagarre ceux qui za ba maître za maman na bagarre ceux qui za pe bakanganga bat bo bimisanga bazali donc voilà ben voilà nous terminons déjà. Moi j'ai dit bonjour comme ça à toute la famille Kournza. Je lui pas de saluer El Gladiator Gladys Lelo Nadège Mo Denis Maxime Ange Flat Jenny Lema na robosa na mtote Jenny Lema kwa maman mère à pis na Jaden Vena
En tout cas, merci vraiment infiniment. En tout cas, pour toutes vos suggestions, je crois numéro ça na ba téléphone na bino ba machine na bino ba TV na bino en tout cas pour benganga pour la conseil. Mo so pas dédicace to problème ni nous en tout cas roé ba kati na biso numéro yango wana. Merci encore une fois mon boss, la mine de vous en tout cas, merci de l'opportunité en tout cas de travailler charge aussi que l'option de travail. Quant à vous, quant à moi pardon, je tiens à vous remercier infiniment et puis on se retrouve très prochainement en tout cas merci. Babi na otala nga binote na soena mutute me na otala binote na otala binote babi poto na poto poto na poto www.potonapoto.com ça dit que bilengela na ka babi biso na bango bokesene ezali ezali ko bokesene ezali ya bokesene makas poto na poto www.potonapoto.com. Olingos information culture, il y a balle, il y a politique, il y a betanoka www.potonapoto.com na tunité to bomana, webi pe bino pe potonapoto boalo yenge mekas, c'est-à-dire na personne ne va mbote belé na loba mingi te pe mana moi ça zemi, pe mana auto ça l'avortement précoce. www.potonapoto.com www.potonapoto.com www.potonapoto, ça dit que toi na poto, tu retires la kaka na poto avec la mine d'ombre, babi moto epela, moto epela na poto kembo alege mboyo lele. Keboyo mama, alege mboyo lele, tobine la gangolo na hosana, kembo alege mboyo lele, poto na hosana, kembo alege mboyo lele.